Congo News mama Disa 43 ba mama basakotale Congo News Disa 43 Yaya luka yotala yomona bilengi na Congo News Mama luka yokote yomona bilengi na Congo News nanga Olingi yotala Kana na yebisaka bino babetaka lisolo likwa lisolo te mission no bolingaka mingi o mwana mino gelonga se muteke sanzolo ka presentaka lobela biso to komi wapi na Congo la biso lobela biso na liboso micro na mino comme d'habitude ndenge ezalaka ka mwana bino leki na bino petit frère na bino gelonga se le mwana muteke sanzolo ko mwana muteke o aboya na nzolo ko mwana o akenda le 7 jours so akenda gera libipa zonga o aboyi ba ipreuve ezali na lobela biso le to lobela mingi makambo ya maladie o touché monde entier beaucoup plus na Congo na biso RDC coronavirus. Toza justement na commune ya Kalamu na quartier Yolosi justement pembeni ya na station ya Kimwenza tokobeta lisolo ndenge nini coronavirus eza ko menacer mboka na biso ndenge nini ba ope baza ko chatembe tokolobela ngo kaka na mission ya lelo bokomona bokozo bapel oyo ko uta libanda ba correspondant na biso ko benga en direct na mission oyo ya lobela biso bokozo ba image pe bokozwa bokoyoka bango oto na mbangu po TV za kalika mangonga soki na même langage na réalisateur nanga akoko balancer biso na sala interview na mutu moko na tout na grand frère oyo na moni vraiment aza ko se protéger bien alati cache-nez alati baga tokosola na yo to beta no lisolo mo mukena yeka nde ezalaka na système ka lobela biso. Bonjour ndeko na ngai. Bonjour frère. Kombo nani ovandi wapi? Mon frère Fiston, a venu dans mon bébé, il a venu mon gata, numéro 25. Ok, ndeko na Fiston, tu as la caméra la biso. Ndeko na Fiston, to monio awa, on l'a vraiment cache-nez, on l'a na baga na maboko. Yebisa biso, likanisi oyo ya kulata baga oyo. Ini ozu yango wapi? Bon, likanisi oyo, eza concernant bakauto le kalango coronavirus. Puisque ça va ventir, ça va blaguer. Puisque vous avez un budget, mais tout le monde vraiment réaliser et faire côté déjà dans Boka. Puisque ça c'est une année. Gouvernement na biso a zoma camion so en otage à charge. Baga oyo ba kashine la bloto ko sombate. Et ça va bloquer comment le gouvernement ko zongo a salango donc puisque pour nous ça se protéger. Mais tala zo ba ko monter comme ton mutunyo ça va te la prière lingi. Et tu on a là tu on a tout somme 1500. Baga na somme na 1000 francs. Puisque pour nous se protéger, puisque nous avons et elle m'a bien. Donc officier quand tu m'as battu, cache ne au lati au seulement 1500 francs congolais. Ouais, na mombele, na pharmacie moi na somme 1500 francs congolais. Puisque bon ça mutin ça muté que là na prière lingi. Puisque banyo ko la baninga. En plus ali oyo tozana ngo oyo na mona crise ekota makasi na mboka. Donc officier, tozo mo mukesi makoke mbangu te. Liboso cache ne oyo la ko tekela milongo na combien? Ezaki 100 francs 200 francs. Donc elongo na 100 francs Malamongo na 1500. Ouais, ça va vite comme des virus c'est un mot comme tu es obligé faire son bayango. Ya ba moté galo on s'en prier lingi. Pour ça la muninga peuple congolais agno kamaka. OK, siko ndenge bamboka musu azo likanisike ya ko soutenir peuple na bango bino à la RDC, ba sele bino ata eloko moko te nini te donc bozana nka bongo. Bon, je regrette beaucoup puisque moi d'abord bamboka nyoso déjà parce que déjà ba position ba ndenge ni ba go sunga peuple na bango. Mais je comprends jusqu'à tant de tout ça les lois. Na moni lo moins ezati. Attaque na moni ka ngala te ka bilamba. Mais l'autre qui marché pour te côté ka mais mutuyo ça za moi te mais ate ba bengana na ba soda. Seulement tika bloco olia. Mais ce que tu vivre ndeni. Provision na banda ko ezati. Pour na kini soko bimite mo olia ezati. Mais ali otoke non jusqu'à quand. Puisque le EPC va vu compromis mon côté pour la maladie. Oh, vous avez peut-être né mobimba. Pour un mois la tienne provisoire. Et l'autre c'est la présence abisso yamboka baluka solution pour la maladie aux agoya oyo pour c'est ça ma bé pour c'est tout la musique maintenant le comité que tout le monde a mutilé la kufi le mutakufi pour c'est moi d'ailleurs bon comme d'ailleurs mawaming mais ndeko Fiston yo te mona se protéger mais entre temps aux les laquer aucun côté comment traîner bazo benga la meilleur gouvernement ça l'idée ba protéger bino. À ça l'idée bien sûr. Avant que boya ba bloco wana. Et là on va salir pour na peuple. Hein?
apose idée wana bien sûr aza mabete à se protéger pour se protéger mais il faut luka eloni osala pour na peuple congolais wana petit temps avant na ndaku mutaliaka mutasala nyoso esenga mbongo soso bimite au vivre ndeni eloko esala pasi ya mwana na mboka. Ok, ndeko fiston merci atonde botondi ndeko na biso bakule na moni oza iloba koloba pusa bo comprendre congolais azaka bongo congolais azalaka rapide na koloba likambu mais aza péré soki batieli micro alobaka te na nsima mokongo akoloba lobela biso émission na bino bolingaka mingi lobela biso toza kokoba kaka papa na nga Sampino kaka nde oyebisaki ngai baimage oyo otindelaki ngai wana na France nasepelaki vraiment makasi ngai mpe mwana ogiala ngansele soda na wa makasi naza kokoba kasi kokoba na émission na bino bolingaka mingi lobela biso. Bonjour papa. Bonjour papa. Papa justement tomoni oyo pe okangi kashi nende tingai. Est-ce que oyebi vraiment que maladie eza na mboka na biso RDC? Na yebi vraiment que maladie na mboka biso RDC pe na ndimi ke ezali vraiment. Mais si on a bandeko oyo po totambusi micro partout bandeko musu olobi ke ezate yepo andima ke ezali il faut amona 2 ou 3 personnes akufa nango. Yepo na olobi ni na likanisi wana. Papa ombo tazelaka ayoka amona ana fuate ana kundima kati na yete. Mona na kundima oya yoki esika ndima ngo avant amona. Pourquoi? Parce que tango zeli omona yende akufi bomo seka dayo. Ngo bandenge nini na tango wana. Esa bolo ondima liboso et parce que tango koya obika nango. Parce que ndimi to kobika ndenge nini. Malade ezali. Ngana ndimi ke malade ezali. Pe batazo kufa nango. OK papa mais sikoyo na ministre oyo président de la République papa na biso Facha za kolanda o sikoyo liboso ya TV na yebisa biso oyebisa nini par rapport à maladie pour la population pour la biso classe moyenne olobi nini selon you? En tout cas na ndenge papa mokonda mboka azwi mobeko ya kolobake ebembe pona na ebembe aone azali awa ebembe soki motakufi batina morgue elongo na morgue tema kende na cimetière ezali politique ya malamu ezali makanisi ya malamu. Pourquoi? Parce que na Kinshasa lelo matanga pona biso ba kinwa et comme fête bisika ba rendez-vous bisika bisengo tobosani ke esika mawande na matanga alors batako ko profiter na matanga aya ala kisa kolata na ye aya ala kisa lolenge nini kitoka zali aya na ba bêtise yango décision oyo to applaudir yango vraiment à deux bras ouverts to yambi yango donc to lingi sikoyo mobeko etikala et l'on te changer te etikala bongo parce que quelque sorte le malheur quelque chose d'aller bon pour na biso atina matanga tala bien aimé na matanga c'est ça il y a 8 dépenses to sala kana matanga Kinshasa 8 dépenses ya liboso okufeli otiki mutana mort obandiko dépenser o bakutana na ndako bakuma matanga bamuko kolala wana bandiko ya wana matanga tongo komelati midi poko kolia dépense bandi timo koleko bima et puis par après okomona sikoyo okoluka nini transport ya mebembe kopesa mbongo ya cimetière pona kubonza bakavo banini ba libulu et puis après kolwe secteur de fête ezali mbongo ba transport mbongo alors dépense wana eleki mingi esengeli motakufi botina morgue donc to elelo boye moto bisa bembe to kundi esimango to zunga na ndako mwa Thompson mwa kwanga to eto panzani to limide wana vraiment tikala bongo donc yepo na yo ba pesa be ningi sabaka ba bar baka ngo église donc yepo na yo eloko intéressant kaka makambu ya matanga kaka nde intéressant parce que na moni ngengo bloka malamu mais o église a circonstance o ya restaurant circonstance mboka ezangaka bar te mboka na ezanga restaurant te mboka ezangaka ba église te mais pona yango mobeko wana plus tard de babike dans 4 semaines bako changer mobeko wana totaleli yango tondimi yango etika la bongo après ko reprendre activité comme normal mais ebembete. OK bandeko ya bolingo kaka nde toyesaka minoko etepeza kalikamba ngonga toza kokima simo ya ngonga toza kocontinue na interview na biso tokochange mwa milieu kaka bino oyebi ndenge ezalaka tokokangama kaka place moko te donc tokochange milieu mpo toleka kocontinue émission na biso lobela biso à suivre. Monanga mama Brigitte Bakaji natekaka tombola mais mibeko ekwei mpona santé na biso yango wana tovandi. Donc si on comprend bien maman atekaka tombola mibeko oyo ekweya oyo chef de l'état lobaki mpona makamba tombola yango wana bovandi mais siko mama tozonga moke nsima ndenge siko ovandi boye ozolia ndenge nini? Papa nanga toza na pasi moyen ya kolia eza te
tokovivre ndenge nini tovivaka to du jour sikoyo toza na pasi moyen ya kolia tala ndenge tovandi na bana bazingi biso boye moyen ya kolia eza te toyebi mpe dira yango soki ekosala ta mboni toyebi te. Mama awa mama nini koboma biso nzala nde papa toza na nzala ezweli mosusu eza te biso tozwaka awa kaka soki toteki te tokozwa wapi. mais mama sikoyo tomoni baninga nyonso baza kose protéger cache ne yo sikoyo oza nango te oye mpe na wenze nde oya koteka wana ozobanga nango maladi te mama. nazobanga eloko mosusu tokobanga eza te tozobanga makasi me mbongo akosomba yango eza te. donc soki tocomprendre mwa moke gouvernement na bino apesi bino ne fiske meme lisunga moke eza te apesi biso te soki baya ta kokabulele biso boye tokosepela tote protege biso awa papa vandi awa papa yebisa biso ovandi awa na leki na biso mobali na mwana biso yebisa biso likanisi oyo chef de l'état azwi bato ya tombola bateka te bato biloko ole bateka ti 12 heures yo omoi yango ndenge nini ezali malamu na ndenge balobi mais ifalaki bazwa ata moyen nini ya kosala ke bato mosusu oyo ba espace ezala ta kozala soit bapesa biso ata moyen moke oyo bato bakoko vivre sikoyo na Congo tovivre na taux du jour tokoko vivre ndeni toza na bana na basi na bandako ya bato tokoko vivre ndeni omoni nde eloko toza nango wana courant mai nino tokomi tokokende suka sanza bakolo ndako bakotika te il faut tofuta bato ya mai na bato ya courant bakotika te il faut tofuta sikoyo kolia kutu ya taux du jour bano ya mike boyi sikoyo to bano vivre ndeni toza na misala te ke bapesi biso mbongo te bozwa boye po bosala baprovision tokosala ndeni tokovivre ndeni espace attaque bozala na mwa espace ou bien mwa espace muke boye ou bien bayebi na ndenge za ba gouvernement alukeli biso ata mwa moyen muke ata mwa masango mwa nini tomoni moyen kobika ou bien toteki ata na mwa espace ou bien kobanda tongo tiere boye tokati ke tozwa ata mwa muke ke bana bamona moyen kosala bo to vivre ndenge nini oyebi te na nzala pe maladi nde kotaka makati boye moni te tokokote na miibi tokokote ebele na nyonso ekosala ebele po moyen tosala eza te. Mbote mama mbote papa tomoni yo awa justement elongi vraiment ya mawa loboko na litama pe en plus tomoni yo likolo ya mesa oyo batekaka tombola awa na wenza yolo yebisa biso sango nini ya pasi oyo oza nango oyo evandisi yo mama we te toza na biso sango mawaka nde maladi ekota nango me sango mawa pene ya makasi kolia na biso na bana toza na sango mawa pe esengo ndenge papa zwi badesizio nde ya makambo mosusu me ya mawa pene ya makasi eza ya kolia na biso todepandaka na bawenze na bilama nde toteka babalia siko tosuka ndeni so bamwa moye te batindeli biso ata bambongo ata ya 1 mois to ya 4 semaines tofala nango na bandako tosoma balosoma basuka tofala nango na bandako boboye toteka te toza mbongo te siko tovivre ndeni tovivre ndeni tosepeli ndenge azwi badesizio wana eza kitoko mpo na biso mpo na baprécaution mpe na biso moko eza kitoko sikoyo sere yo ndenge ozomona conjoncture ndenge ezokende sikoyo biloko bakiteli no biloko to biloko eza kaka na prix oyo ezalaki wana yaya wana nde otuna lisusu bapres eza likolo kaka bapres eza likolo mbongo ya na 75 donc mbongo ematia komi 75 banakala ezaka na 75 tozela nde bakitisango biloko nde ezokende te na minute oyo président de la république son excellence président na biso bajeune aza kolanda o sikoyo loba liloba lioko ekota na ndako na ye mpe akoyoka kolela na bino nyonso mama mpo eza mwana bino papa sunga biso mama nyanke ope sunga biso biso toza bandeko no to ape bana no pe bandeko no ya basi tozomona pasi tozosufri biso to abaveve tozosufri na bana moto alesa biso aza te papa sunga biso mpo biloko na biso ezikaka awa na wenzaka pela bapesa biso mpe eloko te bapesa biso eloko te totika na bafond de risque bafond so toyebi biso bafond toza nango mama na oyoka na mawa okomprendre te bafond de risque toa nango na oyo ezikaki na oyo lisu bokangi boye
moya koteka eza te tomwata nde tosala te tiomona ngai na wenze bobabi toteka te tofani na biso kaka tongi tokenda sikoyo naa na sukali te eloko te na okendenge nini sikoyo tovivre ndenge nini tondimi na biso malade ese ekoti papa asali bien abi na biso tofana na bandako kolia na biso sikoyo todepana na bilamba oyo tokosuka ndenge nini bilamba esikaki ya bazongisa biso no bambo na kati omo maloba moke tozonga mo moke nsima tozala baimage tozalakisa image awa na chaîne na biso ndenge wenze ezikaka me balakaka bino mwa eloko bapesa bino eloko yango te ti lelo ya pardon ko wana kutu totika na biso oh donc nde balobaka wala baloba bongo eleka nango kaka bongo tozela jusqu'à nouvel ordre mama mpona yo bakisini mpona likambo wana mpona likambo vraiment nga na bakisi ezalaka te papa na nga bilamba ekota maladi ndenge nini nde eza babomi biso toleni na bandako ye aza présent fa alobela biso toleni na bandako na Europe kuna baoleka bapesa tu biloko kolia biso ya minute oyo bato aleta kofuta malongo eza te kofeni mo bandako ya bato tofuta ndenge nini tokolela libanda ezalaka te mpo maladi na biso babiki bilamba kolia te bongo biloko kolia totambola mituka na batransport tofinana siko tofinana siko tozwa malade no basala ezalaka te tozotutana so na miso nde eza boye crise ekoti toyebi tozovivre ndenge nini papa mokonzi papa Jatini tiela biso na se papa tozonga toteka mpo ezalaka te ube bopekisa mpe transport bopekisa mpona transport tozokangama na mituka tozokangama na banza tozotutana biloko tozolia batiki babilo nyonso bango bapekisika bata mabende na bino bata bilamba bapekisika bilamba babi toteka bilamba nde bilamba euta kuna ezwa na maladi na biso ndeke bilamba ezota maladi ebao basotela bandako ya na maladi te seza na maladi ti ezalaka te bilamba so deja eyaki ibe batika stoki tosa stoki tozoteka tosisa stoki oyo tozoteka mpo nisi bango bakonzi baza ya bambongo na bango na bambongo na bango baposisko biso ezalaka te papa batina biso ase papa présent ya biso papa tozokufa boye ezalaka te papa problème ya biso eza boye papa biso totekaka bilamba ya bana batusi toyesaka bana kaka wana tofutaka ndako kaka wana tofutaka mai kaka wana nyonso ya biso kaka wana papa ntango toye lelo mpo totanda balobi totanda te virus ekomi na kati ya babilamba papa na ngai ata babini virus ekoma na bilamba virus mokolo nini ekomi na kati ya bilamba nalobi boye nani alobi likambo yake virus ekomi na kati ya bilamba kasi toloki kaka bazoloba ke balobi botanda bilamba ya balon te virus ekomi na kati ya bilamba botanda te yango wana gouverneur alobi ke botanda bilamba ya balon te papa biso tokolia wapi tokofuta bandako wapi bana bakolia wapi papa ata ndenge poto eza wana bazwi mpenza baengagement na bato na bango me biso awa na Congo toliaka kaka auto du jour soki tolia auto du jour te tokolia wapi gouvernement ndenge azwi autorisation ke toteka te apesa biso biloko apesi biso saki ya loso saki ya semule batomsone mpo toliesa bana sikoyo biso toteki te tala bamesa vide tokolia ndenge nini bango sikoyo basala baprovision biso tokolia ndenge nini na journal lelo papa epo nani ayebi biso papa Félix nani ayebi biso mpo apesa biso ate eloko moko te bato bafai na ndako na poto baza na moyen na bango akolia papa biso sikoyo na minute oyo tokolesa bana ndenge nini lokola ngai naza na bana 4 nafutaka mai nafutaka courant nafutaka ndako papa nakolesa bana ndenge nini papa na ngai mobali akima ngai akenda 14 ans yango oyo nakolesa bana journal elo nini papa raisonner bien likambo ya koteka likambo ya koteka fo zongisa biso toteka tala bamesa vide tokolesa bana nini ata bato akoteka ndenge baza boye soki biso toteki nde toye kosomba biloko sikoyo na minute oyo tozoteka te biloko oyo bazoteka te bakolesa bana nini papa tokufa population na bino tokufa virus yango ye kaka na koteka tokufa papa ezalaka te papa na ngai nzambo ya likolo akobatela biso zongisa koteka toteka oloba tomoni mpe na Italie kuna bato yango bakufi tomoni baseke oyo ya biso atomona bamalade yango mpe tokabe bakufi batika bato biso tobika kaka loka bana nyoka yango wana obokolata kashi ne po namonaka yango te tomona mpe bato yango te
to cash ne pe aki de ça et complet 2500 na yoki bakabeli bilongo fele banyoso wapi eloko bako ezate donc selon yo ozondima te ke malade eza po ndima malade eza efo ba précaution bien ezate ke bango baliaka biso to balukaka boye baya balembi na bandako na basalo bofuti bato te biloko akolia te malade ezali to boyi te mais bato ba précaution bien biso boto te tobikaka la koteka bana sikone ya oloba bana balembi balala na salon balembi mo batema te lipeza te longo mo kombo na avero toyaki po toya koteka na ntongo balobi toteka te tise teka te divers eteka te soko soki balobi ke tise teka te malade eza na kati ya tisi oto eza na kati ya divers kobanda lelo ti tokoma 1 mois soki toteki te bana bakolia nini batami na kati ya bacouleur ebatami na kati ya tisi batisi wana eya deja kala etandamaka chaque jour nzambe asala ezwa moi ezwa mbula ezalaki na maladi te lokwa virus eye yango ebatami na kati ya tisi bapapa divers bamibali na biso bateka te toyebi te tokolia nini lokwa balobi toteka te bakolukela biso mpe solution ata mwa mbongo esunga biso mpona kolia toteka bilamba toteka mabende toteka ngo te tobandolia nini toyibaka toteki te mpo gouvernement alobi toteka te mpona makambo ya maladi ya virus mpona virus yango mo toteki te mais tocomprendre te bamesi bazwi na bango bien mais tota siko vi siko tovivre ndenge nini mpo tofuta bandako tolesa bana tozolia ntango toteki te kongoli abimaka aluka mbongo na kobima siko to biso tobimi te tolia ndenge nini zomo ya mo place to monika mo mabe yango wana donc pour na yo omoni mabe po ozobima te po oya koteka te mais par rapport maladi ndenge maladi eza yo po na omoni yango eza pour la maladie na mabe te mais siko nde po azopénaliser biso na nde tozoteka po toluka mbongo tolia tokovivre ne emo eza musika ti le 19 fois tofuta bandako ndenge nini courant mai tofuta ndenge nini place tomoni yana mabe mais maladie yana calme pour aider ça te le moko te ata courant ata mai ata cash ne rien mais na ba payer musu ba pesa ngo gratuit fele ba cash ne wana awa te le moto zite to ibite so to sande to zelo moto quand on est sur la TV za candidature te ba beta kalisoli ko ali solo te rombone émission na mino linga mingi lobela biso au moins na mino gelonga sele muteke sanjolo ko mona kenda présentaka bomoni bino moko to yakina commune na Kalamu na quartier Yolo site justement la wenza Yolo bomoni bino moko ba mesa ya mama tembola ndenge ezalaki vide bomoni bino mama mususu ya ba divers ndenge ba mama na papa ya divers ndenge ba mesa bango ezalaki vide boyoki bango na micro ya gelonga nsele muteke sanjoloko na caméra ya Jires boyoki bo comprendre réalité ni ozo le kalamboka na biso ba mama baleli fort ba mama baleli eloko liboso wenze zikaka gouvernement la raba bango mbongo métier le bamona eloko te beaucoup biso ya matembola par après chef de l'état obi ke bateka te ba mama baleli ke na kisha oteka na taux du jour mais soki bateki te bakolesa bana ndenge nini mama muso ayebisi alobi na micro na biso alobi ke soki bakoki kotiela bango même de 7h à 12h ekosala bango bien mama moko ayokoloba na ngambu ke même mabala eza kokufa mpo balobaki bayokaki ke il paraît même papa na mama na ndaku baséparé bana na place moko te mpo na virus Ebola mpo na virus coronal oyo eza kosala succès na monde entier bamama baleli makasi babeleli mama moko alobi ke bilamba nde ipare bayebisi bango bilamba nde oyo ezeuta libanda yango nde oyokota biloko wana mais so totali bien babilamba oyo bango baza nango ekota déjà ba une année ba 2 ans ba 3 ans tokomi wapi na Congo la biso tokomi wapi tomoni na France gouvernement apesi bandeko na ye to babiloko ya kolia mais bopekisi biso toteka bopekisi biso tobima ne fils que même cash de onga na lati oyo ezalaki 100 francs ekomi 1500 e bopekisi bato babima mais bolukela bango ne fils que même cantine publique makambo oyo azoloba oyo bana poto bana monde entier boyebi yango cantine publique so elakisi nini dollar ekomi na 175 000 biloko nyonso emati sikoyo tovanda na ndako
bakonzi bomekana kotelela na population na bino likambo oyo babengi ngai mingi nazwi ba message ebele gelo ngasa muteke sanzoloko olobi nini mpona biso lobela biso esalenga mpasi yango wana lelo na telemi malgré tout transport ezalaki te na telemi mpona ya awa nalobela bakongolais mpo soki olobi biso nyonso bokoyoka te bomeka oyede congolais président ya république papa nayebi ke oza président ya jeune mekana kotala na mopanzi wana zoya na bango mwa solution merci na baoyo nyonso bamesana kokomela biso mingimingi na bamessage na Facebook. Merci na conseil na bino Gege na Paris. Merci na venanga fololo o apesaka mingi conseil na émission o lobela biso. Merci na papa nanga Sampino na Paris. Merci yende vraiment asimbaka vraiment moi na ye mingi. Merci na venanga Eric Mopero soki no na lati boye bopesa merci mingi na venanga Eric Mopero le collet 34 yende mtu alati gelong na sele muteke sanzo loko. Merci Yaya et Serta oyo yango. Merci na président Eder na Benin. Merci na Gaspard Love correspondant na Maroc. Merci na Albert Kalonda na Benin. Merci na Sango Docteur Lancel bientôt évêque. Mabonde toujours kotika mwana gelong na sele te. Ngana bino tokutani na prochain numéro. Bye, ciao. Disa 43 ba mama basakotale Congo News Disa 43 Yaya luka yutala yomona bilengi na Congo News Mama luka yukote yomona bilengi na Congo News nanga